helo ma famille bonjour bonjour à tout le monde ezali bongo ya coko na bwasa avec lyon poutin de la presse éducatrice social donc euh, lelo neli bino 4e suje ya kolobela ouais, ya kopesela bino bavideo premier suje ezali ya jeune garçon moko akendaki kovimbisa soka Donc, c'est vraiment un gène. Vraiment. Bakenda kiko ko zwa kisi, ki hein? donc ko somba, ki bavimbi sa bor so kanabango. Nenge mi bali bolinga kaba soka minene. Ye pake ko zoa ki si, bakke ko so Pona. Euh, bavimbi sa soka, bazala ki mi balé. Bapesi bango kisi be, si, besi bango. Ça les lango trois jours ya pas en bas, hein? Donc, euh, ben si bon, bah c'est langos bati pendant trois jours. N'invitez ce qui n'a beau sa ni ce qui a trois jours ou pas, mais beaucoup qu'à explication la vidéo binomoko. Ce qui est cause à la caca trois jours tout et qu'ils a moins, en tout cas, si ça serait moins, oui, mais ça serait pas plus. Oh, ben c'est bon, mais si je me trompe pas, n'aiguë dans la les vidéo.

soki boutiliz ango kaka trs jours botiki ye ayoki te ye autilizango lokola alingi résultat ezala supérieure à la moyennne autiliz ango pendant une semaine donc ingwende bofanja autilize kisi wana pendant une semaine nayabisa bino soka ya mwana mobali ya bato ekomi tala monene donc atal ezookabapatalo e. ya e tai na ye po aza muta monene te e. aza muta moke sikoyo e soka na ye ekomi monene lokola likolo na ye donc mou, likolo te me mopende ekomi monene lokola mopende na ye epuis tala molai eleki na motolo na ye na molai donc soka na ye ekomi na longueur yatolo na ye donc ti likolo ya mabele na ye soka na ye emati na mabele na ye ale sikoyo zwa sikoyo monene eh nzambe eh, bana mibali mawa eh? bon eza ka bino te basi mpe batiaka na bafese batiaka mpe na mabele donc ce pas ke voua meis bon la tozolobela nde mona mobali ok donc voila ingwende bofanja

epuis tala molai mwa ekota na pantalo eza te mwa ekotana kilote na kalesson pe eza te akomi kofila ango lokola elamba na kati ya, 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 ya pantalon azofile soka lokola elamba ata bino moko vraime nzambe place azali mwana bato azo regreta akosala ndenge nini bazongi epa motu oy apesaki kisi alobi

eteya bino bimelamela o oh, mese tingitingi o oh, mutu boye eh? fa attention hmm. donc sesa inge nde bofanja akomi kofile soka naye koamfile ko yango nde na kat a pantalo ndenge bamfilaka chemise oyo okoluka te kokamwa hmm. deuxième video ezali ya jeune fille moko boye ya pembe atrompaki mobali na ye donc bakange nainfidelité e bazopakole pili donc en gros bazokotise pilipili ya mobimba na kati ya nzoto na ye ata bino moko vraiment niar ya mwana mwasi bakende kozwa Pili-pili à mon bimba, bah koti sana n'a Et puis moutouana, moni, les a parce que, abanda kiko se battre, allez, abandiki, de se Azo... Comment Azo, se battre, avant na lingala? Azo... Ah, je sais plus, hein? hmm? azofina azo finafina ye fina, fina yango donc euh, atand mixe alingalase kwa ixe aingaa azopalola ouais. azopalola ye yango yango anee eh? azopalola ye yango na nzoto ya basi efinani e epalolami peefinani e mpe efinani eh? ata bino moko vraiment à hein? ta quelle haine m'ont t'a trompé la dernière, la dernière fois dans cette émission ou a lobaki. qui infidélité et acrimité. oui j'assume mes propos hein? infidélité et acrimité. moi si on a trompé mon bal quitte à l'homme de prendre ses décisions, est-ce que l'imbi Bissa moi si nanga ou pas mobali oyo atrompe mwasi na ye kita mwasi de savoir soki akolimbisa mobali na ye opa infidélité eza crime te ce sa oke okay? nalobango hmm? donc jeune fille oyo atrompe mobali na ye donc châtime na bango bazwi ede asr bazwa pilipili ya mobimba vrime oya mbuma bapalole yango na nzoto na ye vrime na niar na ye bazopalole yango ekomi pe efindani pe ekomi pe esemixame mpe na nzoto na ye e après azokotisa ngo na kati ya nzoto na ye doncpapa wana azozwa sikoyo baiilipili wana ndenge epalolami esemixe bongo etutami et na nzoto ya mwasi donc ale azozwa azosala effort ya kokotisa yango na kati ya nzoto na ye ya mwasi ata bino moko pourkui eh, pourkua mm? soki mokolo mwasi alingi lisusu te atikiye akende nayeo Quand on a mutuana, on est trompée. Ça se trouve que mutuana a sali car beaucoup passent à canne à côté canne. Et ça déjà châtiment mobinba. Déjà y Moi la moi si oh bah ça cani non pas mobile. Alaliyo. Hein? Après aboie kisio. Et ça châtiment. Vous bien goter? Hein? C'est la honte. Hein? C'est la honte. Ok. Mais non. Pourquoi Bino Boko Zwana Bino vraiment Moussa la ya kon nyoko la na batu? On dirait Azala a, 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 a qui propriété privée à Moutouana. Non! Eh, hein? non! Batou moussous bako kanabango ko se maîtrise te. Batou moussous bako kanabango ko fidélité. fidel À moi signons tout et au juillet au vendis ou à la vendée et non bas signons au bazar bon côté mais balignons au bon côté hein à moi que os à millionnaire hein moté ma maman paradis l'homme le plus fidèle au monde hein moussous Lokola la ya zalate l'homme le plus fidèle au monde hein numéro ya bazome fidèle eza daud ambuiboukasa legeune millionaire motema mwama paradis eh okangeni na infidélité ekebanda boni yo nani akende kotromper mwama paradis na nani e. zambe tato e donc botikaka bage

ah non, là moi je suis pas d'accord. ok? Je suis pas d'accord. En plus, moi si ozo oh, ozo beta. Oyo olingaki oyo O yo oko oh, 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 tika mou. Takala nami so abatu. Pe ba profiter ba muna na bango juste parce que a trompe yo. le, pro oh, oh, se permettre. Otika oh, e bolumbu. Nami so batu bele. a bino moko. Vraiment. Alle oko lobako linga kaye. hein? Eh? Pona bolingo wana ya mou. Kie wana kaka oyo. Oh, O Zalakanango, o ya pesa kaononga, takapo na wana, o koko n'est ekene na il faut o o sambuise, na mi soa batu, vraiment, o la ki sa nudité na, na mi batu, ni on soba, mou na wango, vraiment, moi si o peut-être aza, maman banano peut-être à vraiment, moi si, non, vraiment, oyo olinga o linga ki makas, non, to changé, ok, to changé. Donc, tisième video ezali ya paster oyo bauti kosambwisa kala mingi te nga mpe natalaki kaka vdeo émissio yango na youtube amagrand surprise namona boye eleki kaka jour moko lelo boye bayei kobwakela nga image wana nakamwe eh? donc paster wana abandaki kotsukuta mondimi nde tikaki ezalaka mondima ye priere oyo yaka tokutana na eglise yaka boye baser oyo balingi kokende kokutanana bapaster na ba eglise hmm. donc ser ake komona paster na kati ya eglise ale paster abandi kotsukutae ebandaki na kopakola mafuta paster abandi kochukuta e chukuta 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 ali mwasi ya paster mpe ayaka te aye bamemanifoma na mokolo mw, mwasi donc mwasi wana mobali na ye na papa paster mwasi na ye bayei kokanga sikoyo papa paster na fili wana zambe tata bongo fo mona eh? mwasi wana ayei kokanga mobali na ye na ser na eglise mobali wana pe ayei kokanga mwasi na ye na paster na église ebongo kuba oyo bazozwa na kati kaka ya église kaka bakuti bango vraiment oyokaka en frag de oyo oh eza enfrag de li te en fragan d église <laughs> ah, zambe bakuti bango na enfraga d église bazotsukuta vraimen eh? donc bakangi bango babeti bango na ndenge akosakana te e eza mpasi bapaster bochange bochanger botala kuna sonikafuta mwana bimie eh, soni e eh? paster soni kafuta mwana bimi obotana marie misamo mawa soni eh? donc la, qteme video ezali ya mwana moko amukie aza na zemi mwana bata yamukie aza eh? na vreman, zemi zemi penamw ebimi vraiment zemi vriment bazochukuta yepa papa mobimba papa ngo pe yoka soka mulai ebongo eh? yoka ndenge azoluka chukuta mwana batu tozoluka kutu temwazochukuta mwana batu eh? ata bino moko vraiment eh zambe tata pardon bon ezalaki bongo ya kuku na pwisa avec lyon poutin de la presse éducatrice social namoni bongo ngina fatumwa mocommanda délite depuis bunia umela masa bina endudi motema aviendudi pnn nanga officiel oumela vakete disancalagen deuf mamija mas condoléance a toi vraiment je sais pas quoi dire si je dois dire je suis désolé ou quoi na kocarananga ba émotion forté Le téléphone brûle en couquant la couque au sol. On mes condoléances, mais comme ça peut-être je peux arriver. Y'a quoi de mes condoléances euh, Je crois que je vais m'arrêter là. Bon. Namoni Bongo, Blandine Poba, Mon Maya José Lindo, Dina Chambi. olivieira popcool kalombo nave buka spirituel rajabou tros fois mysterieux architect mosala doris ya nixon lange combattant okenda wapo enoc suprême emanu mafo depuis lobumbashi jonathan nzita libiak oliviera popkl cool, kalomo joão rene artist ve mangitukulu nzuzi yani nzila gilemuika nana eliomode pase ya émission na bino ezali bimelamela eza mabe bimelamela eza mabe c'était le mo de passe de cette émission bobosana capture na bino te na mo de passe donc olandi émission du debut à la fin oyoki mo de passe une fois que oyoki mo de passe nde ochegm na émission ntango ochegm na émission osali capture soki oza na possibilité ya kosala capture te kanga photo tindelanga nyonso na whatsapp capture na mo de passe nga nakozwa vidéo na pesi o nalingaka na pression te ba appel ezalaka interdit tinda capture moko kaka na mo de passe kaka moko cenest pas la peine ya kodoubler demande na yo o dédouble yango cenest pas la peine oka donc tinda capture moko modepasse moko zela ti ar er tourne o ekokoka nakopesa yo bavidéo Il faut savoir que première arrivée, première servie. Ok Donc voilà. Pas de pression. Merci pour ta S'il vous plaît. Ok Boutique à la malam. la bino, Abate la penga. bah.